Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Coco Tamba TV, les boss. Aïe, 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 aïe. Abonné à Coco Tamba TV. Bamote Belé. Je vous aime beaucoup. Coco Tamba TV, aïe les sous. Aïe, aïe pour Nanini. Vraiment, ah non, ba Congolais. Na ba Congolais, boyebi kotia batu. Na binemi. Si penza bokomi na point botia pena fait rigola na héritier na problème congolais azali méchant. Non. Héritier Watanabe, bonjour, bonsoir, place ozali. Coco Tamba TV ipesi ba mbote belé. Nde to yebeli bando banda na maison mère. C'est un garçon moko oyebi kopesa ba kolo respect. Ozalaka na problème ete kolinga pe to koma na problème. Carnet d'adresse na yo eza makasi e ya kitoko pe musique ozo sala ya kitoko. Mais baluka yo conflit na bandeko na yo te. Héritier soki bazo benga yo le dernier fils ya Wenge, mais bazo benga yo ya Wenge maison mère. Ba Congolais botika kotia muninga na confusion na ndeko na ye. C'est que yango mamna lobaka ta mususu bozo tala ba bozo loba makambo tala ba émission te. Vraiment est-ce que ma place pena bo vandi ba place bozali vraiment lelo pena héritier bo koma pena ko comparer pena na faire rigola vraiment nazali mutu ya ferité. Nazali pe mutu ya héritier te. Nga nazali Coco Tamba TV na lingaka miziki mais pire petit à Quadra Koramani quartier latin à Bwepa Dobolo King. Le mur de lamentation. Ngana petit na ye. Na moi na quartier latin. Mais tellement biso tout aux aba congolais nde makambo izo kenge il faut qu'on explique bien. Non, botika nanu vraiment nde bokomo linga bo ma ferré na héritier mwana batu asololaka bien garçon batu asololaka bien papa na héritier na alinga kozana problème na motuti. Vraiment c'est que bolanda bi mission ngo bien te c'est que bolanda ba musique ngo bien te c'est que botala raté ce qui héritier lelo apeti na Wenge mobimba mais pour ko sala ngo faire déjà ça salango. Hein? Faire déjà à sala yango. Mais on dirait bobo sani. Bon, si ko so tolobi toloba Wenge mobimba. Bon, faire écoute à yemba na vie beaucoup. Faire à yemba na vie beaucoup. Patron ya ba patron ya musique ya Congo vie beaucoup. Faire à yemba na yi. Bokende boluka na bachi boluka émission mosusu boye ya Maika Munani aloba ngwabi bayela nga ya zala mukie bakosa yikutu leki ya wera ayema na fra congolais ba wendo bazala so yo héritier oyemba na bango Wenge sko fera yemba na wendo azala wendo azana bomoy à l'époque ayemba na ba vieux Joski. Au comparé avec Joski na bana Wenge. Non. Héritier, ce qu'on a la émission, aux frères na lingara mingi, aux ndeko total la musique notre yo karango, zala na yo humble. Zala prudent. Ferré a l'indeko na yo, a lipe collègue na monde na musique, a lipe mutu o yo moko na kati ya mutema na ozo yeba ke nota ozo yemba na Wenge, wibi ke fera zaki nani. Botika kusaba makamusu yangia matika kodukela ba poème na bana na yo basi basala ba vina ba ba kenda osala ba point na bango yangia maye ma Sylvie Mampata. Comment papa ni nga lukaka ba poème na katabana na ye yangia maye moninga zaona ayebi yango na motema ne keno faire gola azalaki nani na kati ya maison mère ce qui héritier azali dernier fils azali ya maison mère. Sikoyo ou bientôt me mango na boy. Donc la jibe mukulu
Bogus. À l'époque, à bien Mtabengango, le dernier fils à Wenge, c'est Ferigola. Tant on a présidé de JB. Alors, où est la tokolo banamo ya lelo tam sokoma ko linga rattraper ba makamoko bo o jiba salaka ye lelo yango je suppose jiba mtabele lango. Dernier fils. Kaka ye moko wera amema ko Ferigola. Concert na Abidjan. A parler la voix ya Blaise Boula na JB. Ah, ya Noël. Tiko panzaka bana boye. Ya Noël. Donc, na yeb sa bande konanga ya Kokotamba TV ya. Bolingo ya kosomba na bolingo naturel elaka différent. Bokangelo na lobiang. Bolingo ya kosomba na sombele boye na sale boye po alinga ngai. Na ya muto alingi yo naturel na ewuti na motema ezaka différent. Eza na moment mo bote pecho na kanga maneka po futaka bien. Mais pecho pena ya koto na linga ya solo po yebi boulot. Donc bolingo bazo somba yo ou bien ozo welisa ezali différent. Ndenge vienne nga le quadre korama na loba ko bulaka te ke muto abengaka yo tronde ke alingaka yo. Non. Mais ezala musupina alela yo fort. Mais unité ezati. Ferigola ana be prévoir ça asali ya ebele héritier ndeko na biso oyebi. Tika na yo kosala ba émission ke ndoko beta no ba mabaku pamba na yebi kutolo ko bate parce que feria wenge jour zo panzana. Feri bon bolu ki la biso mutu na génération tout. Oyo pena azwa micro moko. Ba tout ça minoko na vie beaucoup. Na ba génération ko banda na ba feri ba fali banani tout. Ali asisa pena ko yemba linga kindi boye vie beaucoup la bendai. Bokota na ba recherche boko trouver makamusu fera sala tangu azana na wingi na pesi des choses. A panze loko mo na Côte d'Ivoire où est zo sepela wana na podium zo sepela banini tout ça. Malgré zaki ki diba ke wenge de Jésus ya yo ki diba. Ah, botika makamususu yango so to landa ba réseaux sociaux to tala makamususu yango moko pena to komona mo congolais pena na ebite kwa pona ko ndima mutu. Oué rata Ferigola azo palola na Côte d'Ivoire a palo livo Blaise Boula na peut-être am so yango tilo pesa Blaise Boula pe kanda a palo li ya mukulu kwa za na boss ça confirma akipara na été coup de chapeau venanga ya propre souverain binadam akipara na été boko za na mutema malamu ya JBT pena bato wengi oyo boko za na mutema malamu ya JBT po jiba za pena mutema ya bo papa azana bolingo ya baninga mais moko lelo ti lelo ka ko panzaka ba petit ba kei bazo sala ba chemin motivaka mututu yo moko pe toutes les façons d'émission le baki que non au fond la téléphone bota bo iricha boki moi 15 000 est-ce que makambo mampata yebi yango te mampata yebi on te kiu donc tout ko lo bani iricha o pe bolingo ozo revisser makamusu héritier do azo somba bolingo ko somba. Le rôle à faire, après ça, 15 000, on a été bien dans la compagnie, on a 12, on a 25, on a 55, on a code, on a faire tellement, il y a un peu de temps, on a sous une et il y a mis à la TV. Héritage de ça, Moussala Kito. Faire pas de ça, Moussala Kito. Yo, pendant les lots, et plus, peu, ma vidéo, vous êtes héritage à qui jeune, et à qui maison mère, et à qui wenge a complété. Oh, ouais, faire le go là. Na Pentagone à Boaka winga complet toke na Côte d'Ivoire à lata noir no to rappela rabino à palo la devoir to ye jour wenge zo kabwana oyo yangia malataka ensemble moko boya Koffi Olomide asala nango clip na ultimatum biso quartier la tem to pesaka ilamba wana bokende ko vérifier biso mutu to pesaka ko pourtant moi mbruyi venanga le quadra ensemble moko boyi oyo wera lata izaka rere ya moi rouge boyi na jour wenge zo panzana bomona fere ndenga yemba
na vie bokol basali ba vocal basali comme na tour ya yangia mabwaka bo habité naza na pire petit na ngai naza na pire mwana na nga pire petit na nga zali awa asala nanu bonga na compléter ufera ya bu apalola alinga kende bo vie bokol abenda yi micro moko na vie bokol héritier kene na ba archive okotala okutango bilo mosusu totala on a bémission so pesa pe bakanda bani ko budaka moto pe na bo atakutu azo pesa ka ba dimité héritier ça aimé kuna parce que ba profit ba lieza kuna pa yangiama et puis azo pesa ba dim ya zo pia ba dimiti lelo goga na ndenga mabeti yo yebi toujours expliquer pena pour mutu na mutu à comprendre parce que eloko ta mususu pesa kanda kuna ta mususu faire azo pia ba dimiti héritier ti lelo zo pia ba dim héritier so azo pesa ba dim na sens que ba lien pesa kuna bango mo ba yebi na kata ba lien mo ko za na kati kuna boza la clair tant bozo sala ba émission ba ni tout ça ba question ko posaka ezali bozo musala on te pona na hypocrisie pona makamo sondeni non fanani même une héritier place mo ka zali azui ba yango pena keno gola wana asala makambo ebele et puis azala ki nani pa yangiama ce que bazolo ba dernier fils botala na ba clip ya la kelele ce dernier fils mutale mwana mkeza héritier bravo to boité mais tout le monde a wingé complété na wingé complet o ya mona héritier nani ale kapia biso image à part ojiba mema na lokolo tanga zaki mwana ba suri ndeni mais o ya mona ata na conseil so écoute Blaise Boula azolo bakeno atikala ko yemba na ferry podium moko te bongo héritier c'est que na wisa pamba mona ite non botsika na makambo bo pesa pe mutu nanu pe valeur pe bo pesa valeur muta uti nanu pe na pasi ya makambo belé nazo côté la été mais nazo claircir les cambo ponga na quartier la te na bombi na ngati mais to lobelaka moi ba makambo autant musu bato bazo comprendre te boki na archive beaucoup mona makambo faire la tambata ngo kutu faire pas lata na lata ngo na conseil mo ya parler du peuple agumba na luketu bo pele kake munene boluka concert mo ya parler du peuple mona tant babini mulunge alongola costume pantalon ngo ya vie quadre la pierre bango ensemble wana uye yangia ma pesa ngo susu pe fait rigolo na maison mère héritier wana na noyeta héritier na noyeta Koko Tamba TV les boss azolo belela héritier na noyeta botika ko lobisa mwana batu ba makamoko ko bete ba mabaku pour lobby abima mwana mabete héritier ça la misala na kitoko c'est quelqu'un il respecte les gens abeta la musique na bien azana na problème na mutute yangiama tika makambuyu tika héritier abeta musique na ye c'est le aloba à l'époque abiyo ya ndroit mais ala sur un jour ko rejoindre biso yo sala orchestre na yo esimba bima na bêtise ya papa na yo héritier a obimiso mabe Aobimiso mabe ngam na zoluba na yo étant que frère na yo étant que ndiko na yo étant que congolais zala bien affaire ndika bozalaka so bat ba ko expliquer ngote ngana 8 ans na expliquer na piara conseil na musique na sopoto na musique to ka musique mais na faire rigola héritier place yo moko vandi oyebi ke azanani nini asala nini leka. Donc, yangia maluka zo 10 mikolo pa héritier trop pour yebi pe na minute yo pouvoir les apa ba héritier ba luba ba mwane tout ye muta kabila et c'est ken balongwa ana système a diembelas tanga zaka na kabila akembisa ba jibe mpianat akembisa ba jibe mpiana yangiama akembisa ba jibe mpianana 5 ans ferme jiba boujate toye bien ngoti toye bien ngoso ba boko expliquer te biso to expliquer akembisa vie mukulu pena donc pona to ke to bimto bimela ta moni ni bo to bimela ta na moi na nzela Afrique du Sud point nini to ke sa ta moi titerol et ta moi sentir toye dit basola bongo te yangiama yo jali ambassadeur de la paix faut lukaka kimia quel que soit nabaninga quel que soit nabana o yo so bimisi naibite bon tout le bagage boy tout ça la clair azali dernier fils ya oyo wera lobby ya maison mère
Ferregola azali dernier fils ya wenge complet ntango wana président Jibe Mukulu bafosete oyo matama wana ekotaka wana ye mutu anonsa yango donc ye mpe lokola anonse mwana nsuka na ye azali mwana nsuka ya ye ngiama na maison mère azali mwana nsuka ya maison mère soki azali mwana nsuka ya bcbg complet botieli biso mpe image ndenge bozotiaka wana mpe ezocircule tour de contrôle eza kutu kombo ya kitoko yangi ya mopesi ye félicitation tour de contrôle mpona minute oyo eza ye eloko nani ezobeta azocontrôle baterrain na ye place to ya baconcert azokende bravo mais ya dernier fils eza deux différents ya maison mère na ya bcbg complet yango na bandeli Blaise Bula kutu ti lelo abi ya mona place yemba na ferete bon siko na héritier bakusuka wapi kutu donc c'est gata na loge à mona ite uzomona donc tous à la bantu ali moto a la musique ya Congo a la fierté ya Congo quand même beaucoup courage à cahier et beau faire coula cahier ko couler tout le temps et l'équipe trop ferré wana oh c'est quelqu'un qui fait de bonne musique donc pona ceux qui nini moko héritier ceux qui mi balé bimisa le bolibo bossa na baninga non quand même c'est méchant ça hein ngana ba ngape na amonde na osala mission nde na ekoloba bo c'est que na tel ba archive parce que misusu ayaka ka batel ba archive te et puis avant de pene ya muta bengi ya invité azoka ko poser ba question te on représente c'est comme ko bangise mais na kata mutema yazo ba makambo susu héritier bandina no musique po abima ndenga bimi lelo abandina no na sima ya Ferregola kuta sa bandi ba guerre ya wenge héritier na biso tutu yebaki te to yebika keta mususu avanda ka pa jibe ou bien avanda pa wera kenda na classe ne ba bloke azai kotanga mais tant ba bijomezo sala mabani tout ça ba intervention rapide banini tout ça c'est Ferregola bon que netina ba palais des sports où razala jiba zala même ta manipuler ezaki nani yaki Ferregola chemise à pembe mbati ya velours costume à velours bon que ba palais des sports bon mona bandule wana ezaki Ferregola bon kotala muto tala ba biloko wana ti botali ntango bazali kopotana banasi bazali kouta Angleterre mpo bakota Paris mpo bakota nini embouteillage babetaka botala bo Ferregola azali wana azosala mosala kitoko siko eloko nini ezangaka peuple congolais mpona kondima bolamu ya moto azosala echangeaka nini echangeaka nini nga mpena kokotamba nalingaka nayeba mpo ondima motu ye moko héritier azoba aza na kanda ya ferete ana problème ya ferete aza pe nemi ya ferete mais bozolinga bomema bango kana eloko moko boye tour de contrôle la bato fere conseil na kopesa yo sala to bandoki etika dime mpo kuna ezalaka bongo bana kompanie na bino wana place okuta wana kuna ezalaka likambo ya dime lokola héritier mikolo atomboki na badime yo lali yo mpe koye balobi mpe fere okabaka pe te héritier loko ezosala ndenge wana loboko pete akabaka na ye baluba kokaba eloko wana nde baluba nde bravo efere nde kokaba moke héritier kokaba mo nde baza komamike bakombo na ye te mikolo soki lokola contrôle tour de contrôle elongo na ye te so baotie esu nini mpo kuna azopia badimi yo bando elongwa mpe maison mare dimi mpo piaka te et surtout soki oyangi ya mapaza moto oyo alimbisaka mabosanaka likambo te awene kolimbisa mais po abosana sikoyo na banzembo obwakaka mampata te nyonso eza na compte ya dimi orezonaka ata mampata te alambelaka ofufu eri moko mwa place mo ya mampata na mobali nini olembisa bango ta mosu mitema yo nyonso wana kokaba okabaka te mabango li kobwaka bango te nayebi te naloba nde nini mais tozala gentil na Ferregola azosala mosala kitoko mpe asala mosala kitoko asala baepreuve ebele oyo mokulu président wa Bogar
avant de la place on a remonté sur la regret point parce que la petite m'a dit que l'homme souper faire ça là pas l'homme faire ça là mais tellement ça n'est moto sage alingana pena ko kota te po oka ya lubaka yango ya kamabe ya bo moni shibe makamususu atale lango na musika ya bo mona mukulu makamusu atale lango na musika ewe mais na kuzu pena ba yebi musala faire ça là même ba Didier Masela ba yebi yango héritier eza biloko oyo ozosala lelo biloko intervention mosusu ferego la sala bango mo bakolo wana bayebi même yangiama yebi intervention mosusu ferego la sala mais tellement zani kaka papa oyo alingaka kotiana bino na bambrouille merci c'est le yo scram ndenge ozotika ndeko na yo te oza toujours na ye vraiment en tout cas bravo ozosoutenir mpena makasi ozo soutenir pena ndeko na yo kotika ete ezala na ye pomba botika ete ozomona bino mo bomona nde bazobundisa ye bani botika ete bozala na ye me yangiama sangisa bana ekosala bien oza ambassadeur de la paix ozomona bana bana yo so yo moko mopanza bana bo mokolo kozala te ntosangisa bango aza te nde oza na bomoi boye malusu zwa badimi banini tout ça sangisa bango mingi ya koloba lelo ezalaki te toyaka po toravitaile bino eloko vite fait ke bocomprendre ke Ferregola moto ya yambo asi azala le dernier fils ya wenge complet napesi bino référence bokende na dernier concert oyo babeta yangiama apesa ye passage vie beaucoup la zala bukuyoka place wana boluki susu image yango ezala jibe abeta t-shirt mobo ya chachi azwa fere aosime na lipeka azolobelela yango après ntango asisa ye koloba yango bobimisi susu héritier place wana place azalaki dernier fils tomona parce que oyo bokomi osala babeka yango eza motema mabe vers moninga alors tellement toza na biso toza batamite ya mabe te tolandaka tovandaka totalaka misi toyebi ke non ezala bongo ntango jibe asisaki koloba na fere bobimiseli biso mpe héritier ndenge jibe alobaki na ye soki na ntango awenge oyo biso tokonta oyo jibe aloba pardon ta mosusu toobosana ndeti nga place oyo nga na vandi nakontaka oyo jibe mukulu aloba oyo ezoya lelo tozoyoka kaka po toyoka babenga yango manque à faire todiskita nde omoni toye kodiskite kolobaka boye mais oyo muku tala baloba même na parole de Dieu oyo ebimaka liboso yango ezalaka vérité le reste etikala koyani komi na bamama lokuta bani koluka kobeta monoko mais première parole oyo ebimaka yaka vérité donc oyo déjà jibe asa alobaka wana yango biso batamba oyo babos tokontaka yango biso tokontaka donc napesi mwa bakelke image affaire ya jour wana ya wenge ezopanzana oyo ya bilamba ya vie quadre apesaka wana na ya Côte d'Ivoire Blaise Bula JB Ferregola ravita ya bavoi na bango troisième mission ezalaki nini troisième moko boye eyali troisième ntango fere asisi koyemba alingi akende vie bokul mbion micro moko na fere bokende boomona et puis andima azwa loboko na nsima tia pena wela boye c'est bon pichulu bokende bolanda très bien napesi bino pena exercice bokende et quatrième fra congolais oyoka pena place nani asalaka ayalole papa wana fere azala wana boluki maika monani botuni aloba bayelaka nga aza mokie me ntango afongolaki mongongo misusu nzoka à l'époque wana si batielaka bango totine sa toyeba bokende kolanda na pie misusu bokota pena be bomona na bavokala motu misusu batielaka ototine à l'époque wana to mpe toyeba mama bototine yango te nzoka si banyataki ototine mpo aza kokota te eza na kati wana bino wayi bolanda ya misiki bokende bomona azala wana fere ayemba siko bolingi épreuve nini oyo ezolakisaki franchement tozala gentil donc oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo yango wana topesi bambote na babone nyonso ya Kokotamba TV napesi mbote na bana na ngai nyonso famille Tamba vraiment je vous aime beaucoup papa yeyo alingaka bino trop apesi bino bambote belé mama Priska mama Likelemba
mokonzi ya mbongo wa abetaka mbongo dada mama Priska mama Likelemba yango wana Kadima le grand géant de Tchatchou et maître ceux qui combien yo moko bakisa le reste Koko Tamba TV apesio bambote belé ba jaloux na ngai ya bino yango wana banchor na ngai batu na ngai bakal batu bafinga nga ba kritika nga po mona ngai nga bino apesi bino bambote trop ba kombo nde mo ekimi mais place bo yoka bo yo mo place vando bi nga pe nemi na ngai enemi na ya tangi nga mais ba kombo ekimi mais binemi na nga na pesi bino bambote belé Jonathan Pondela les garçons mignons na pesi bambote belé Beken Koko Tamba pesi bambote belé Kiniki Pezu grand frère propre ya Aimé Amaral Kolo Linzaka Tibas ingénieur de son le grand clavier ya biso moko yo na pasi na biso bambote belé staff tu ya Koko Tamba TV Darwin moninga ya mutambongo aza mutambongo camarade ya patron ali patron Darwin na kati ya Orléans papa Lopango soki combien mkonzi ya balocataire Darwin yo yango wana bapiso bambote belé place ozali Albino Mongindu le grand patron Fleury les Aubrais toujours masolo Koko Tamba TV akanisi yo yango wana donc bolanda émission bo s'abonner ebele massivement na kati ya Koko Tamba TV ndeko na bino sans problème ana likam na mutute binemi na ngai na rappelé sous na pie no ba mbote ya ebele oyo tout alinga ngai te nzamba pesa bino kimia bo continuer toujours ko linga ngai te menga na olinga ka bino na zawa na ka pona bino na kutano pe na pasi na osalisa yo yo ennemi nanga donc yaki moi vite fait moi ko raviter pour la première faire à défaut ça la passe puis ça la ma lobaka ke ezala code ya maka musique na bionde bo memela kango yango bo compliquer biso mais ce que ça bongo ça pena ndenge ya logique ya maka musique héritier grand chanteur era nzembo na moko na linga buya sala buya lata ba chemise moi Versace buyi au titre pena kimi chanson nga pena na mingi suppose nzembe kimi soki yawa ngana yimbilo wangu na yebi kozaka mwa malamu za garçon salisaka batu osungaka ozaka pena mwana mo bien instruit na yebi ke mopepe oyo place mususu okomi solo la vrai ande kona yo ali frère na yo ndeka yo mozo ba bwana na poème ite continuer na onde ngwana poème za na moyo te poème za ka nde papa badimi ozo pesa ende ezo pesa kipelekisi ozo pesa pe badima makasi ye moka lobaka na téléphone abia otala pena bo dima 15000 otindi abi est-ce que mampata yebi makambo oyo oso comprendre pour ceux qui mampata moi yo kia okata ndamu ye moka lobaka ngana loba makambo ye mo yangi ya malobaka donc lembisa moi dim et opesa moi équilibre tellement dim l'équipe trop ya mozo mona zo kitsa batu mususu azo mancho po yo pia dim trop ba mbongo na ba dim opesa yangi ama sa bunga kende kotikala ba orphelin ba liaka na bango punzamba pambola olobi bato ba classe za te somba ba ngana peso idéologie Koko Tamba TV somba ngo ba pour yangi ama kopesa le logo pesa lobi so 12 to 14